Peuple congolais, bonjour. Ezanga isu ndikolalo Jean-Claude Chimwanga. Na yesu le dopoto sola makambo kana biso. Peuple congolais to mona biso no sawa. Tochaki eliki na biso pa moto et pas Félix Tshisekedi Tshilombo. Pour là que non, ceux qui faisaient la paix à pouvoir peut-être makameku ko changer. Mais tout le monde que non, il a net au sélecté puisque étant du pouvoir, vous moni conditionné à le pouvoir. A du pouvoir là va bitumbe belé les 2 premières années. Les 2 premières années, ba bundi c'est ndenge na so ba taper perdre. Pour ba taper perdre ba linga kité que non, moto so a pouvoir en dehors ya Kabila. Et yé moko pe Kabila pour alongwa, alinga ko longwa ti. Forcing ba américain, ilongole la pouvoir. Oh non, tout ça la coalition. Basali coalition. Bon moni ndenge ba bundisa ki na gouvernement liboso ya Ilon Kamba. Avant même gouvernement puis makoma ba mwani ne salaki. Félix Tshisekedi a du pouvoir biso to chaki liki na biso pa moto. Kanisa kino so ka du pouvoir makambi ko changer. Mais aye na ndenge na ya kosali na makambo ya kisango. Alinko ko beta te, alinko kanga te, alinga sa makambo na ndenge kisango to yokana to bongisa to sala boye. Oh bato ya chaki bango likia. Na hapo sala bango tawa sala bango sala bato wana bango bazana posa sa musala ite bango makasela ika kino balongola mbango akende tito yoko mona to sengi biso so kino ba abuma assemblée nationale na Sénat mais yena makanisi na isale na ye akanisi ki ba congolais mususu balamo malamu ba kosa musala wote na pesa bango chance na sala consultation asali consultation biso so yebi oh non azaki bloqué pour ezaki na majorité te azaki boye asali consultation à majorité mais majorité on a banani kaka bato wana ya kala o bato ko bundisa ye wana kaka bango wana ne bato ya sali na bango consultation bato wana bango ne bana Sénat bango ne na Assemblée nationale ba miyibi ya kala ba ke ko bomba na kuna lelo to moni keno Félix Tshisekedi Tshilombo a la pouvoir te. Félix Tshisekedi a Tshilombo ana maboko ya kangama. Na constitution oyo ba professeur ya université ya mboka lelo ba grand professeur ya université bino so banga kawana. Ba to wana basala constitution sur mesure na intérêt ya Kabila na ya Rwanda. Do bateka na bango mboka pour na ba intérêt na bango ya ba famille na bango na basi na bango na Kabila na Rwanda. Vraiment bota la bino mungu bana Congo. Constitution ilo bakeno ancien président de la République a comme sénateur à vie. Bosubo yokango wa na mboka ni. Et puis il a un salaire à combien? $681,000. Na mboka za pauvre ndengwana. Wo bwana maite bwana courante, bwana biloko kolia te, bwana misala te. Mais tata moko boya zoka $681,000 pour mona ba professeur ya minene ya mboka na bino. Constitution ezo bakino bato nyonso ba na Assemblée nationale, o ba na Sénat, o azaki ministre, o premier ministre, ba ku kanga ete, il faut ba longa na ba immunité na ye. Nyonso ba poni pour ba protéger ba miyibi nyonso. Constitution ndengwana. Mais voilà na Sénat, voilà l'Assemblée nationale, ou voilà les députés, les sénateurs. Bazo mona constitution na misu na bango. Mutu mo azo le belangote. Bazo mona wiza normal. Na mboka pauvre na peuple azo nyo kwa mani azo kufa ndingwana. Boche président élike pas président de la République. Alors que constitution la bino et d'autres permettent président de la République à sa musalate. Élike a tochaki pas Félix Tshisekedi Tshilombo to kanse que non, soka ye ako sala ke asa yango na ndenge ya 2000 na ndenge ya kisango te akomata dictateur a corriger congolais pour mboka tambola bien mais Félix Tshisekedi Tshilombo alingo ke na ndenge ya dictateur te alingo violer constitution te to moni bato ba ko finga bato ba ko boma bala ko sala mais muta ko sala bango loko azati justice ango justice a débal bato kaka ya kala yemo Félix Tshisekedi Tshilombo aza commandant suprême de l'armée. Ba généraux kala nyonso apona ko changer problème. Toujours ébatté, mutu tchaki likia
alors que ça musala na te parce que constitution de permettre été so ka sala on nenga makasi a ko violer constitution nenga so mabena nenga pete kongola nenga pe petete ba comme ko sakana ye ba comme ko boma ye o nyoso za nini ko exposer bande kone ya Kasai ba bo tala muluba muluba zi pouvoir mo la sala loko mote o boy ba comme ko boma ba comme ko peta nyoso apa nini pona isala ya Félix Tshisekedi Tshilombo o la ko exposer bande kone mo ya Kasai tibali de ko makasi to monta mama mo ya salité boye apimi ada ko finga baluba balo sala pelo ko mote to mona ke bango imulu ndao justice ya Congo mawa mingi kunini kaka batakala mais tout le monde a bana IDPS chaque jour ko lelaka président de la République donc on laisse son tutelle président de la République donc on laisse déjà SNEL donc on laisse déjà résident des eaux président de la République donc on laisse ministre des transports mais président la bino wana bozoka ngana président la République ala na pouvoir te constitution basala ki basala mo simezi ba pesi pouvoir sur le premier ministre. Même en tant que premier ministre nommé par le président de la République, il y a un mais si le président de la République a un premier ministre, avant le premier ministre, il faut que il sous pour la coalition à Bango. Majorité. Abundaki, à quoi il s'est nani wana liboso, coalition à liboso à Nango, à Salisiko dans le gouvernement de l'Union nationale. Mais kaka bato na ba suna kati azui majorité ngo azui na banane kala bato na kati obo on so kimi oto yepa fait on a c'est et là pour ba bloquer kaka Félix a bloqué ana maboko ya kanga quoi qu'il arrive et là on so sala il faut kaka yo kana na bato wana na lususu soka le ngoli ministre soka ta sama kwa bina le ngoli ministre il faut na yo kana supo ba cha ministre mususu kana bato wana pona ni eza coalition peuple alilia wa bina Félix Lino panza assemblée panza sénat Félix Tshisekedi so makamna ndenge na yi boche alikela ne pa mututi po ye Félix Tshisekedi Tshilombo ya lo mona ka so musala bien ke ba ministre ba sa musala bien alors peuple amona ke no musala yo sala mate ya na ndenge na zomonela aina bato na ye ba miyibi ya Belgique ba na kata cabinet na ye bango ba ipona bato nsa poche na bango bangi nda bango na ba famille na bango ye Félix azo tonsa ba poche na ye adongi na ye na ba famille na ye pepe kongola zo kufana nzala ba ministre na ye ndenge moko kaka ba projet mbongo ba misaka ye bele nyoso bala moko o kalamito ba yibi mbongo ba yibi batambe ba kanga makate baza wana ba yibi mbongo odomona gouvernement mo yega kapoke eyi baka mbongo kongole o kongola zo nyokwa mai ezate ko ezate musala ezate et le côté mais chaque jour bolo la président a aussi ndenge pour construire kangi maboko alors so boya peuple ya solo donc boyebi ko construire kangi maboko boyebi ke ba ministre na no bazawana ba onde fallait basala pona bino so ba do sala te peuple malonga sala gani il faut bo attaquer ba ministre wala ba yeba ke non il faut tout ça musala malam pour peuple se retrouver ba deux jours ba ça musala te bo sani pona bango talango bila ninga panzizana nana sake ko attaquer tango bila pongo bila bakolongo ende wana te il faut ka ba se concerter adaso balongo lié ngobila msuwa boya il faut ka ba yo kana nano kana ninga bana na consultation na bangwana na coalition na bangwana il faut bi makala na obédience ya bato ba la majorité Félix Tshisekedi doit dans majorité ngeza décisionner ya majorité wana zozo pour tout le monde la premier ministre makamate ki funguma président Félix atinda ki ko commission mo que ça banquette ba sali ba bi que non ten fungume il faut afuta gouvernement congolais 600 millions de dollars 6 milliards de dollars premier ministre Nabino na ministre des finances oh non il faut tout revoir toute la commission moko boye intermédiaire et à kotala ndenge commission et ça donc bodo kota commission Nabino moko doute bon la commission libana pour bino bosi bolé mbongo ya ba chinois pour que ba futa mbongo na Congo te ba mbongo ale kotala ba poche ya bino un premier ministre qui dit que non tout doit faire asseoir dans les rapports à commission wana pour nini to ko revoir au moment opportun pourquoi pour bino si bosi mbongo un premier ministre net ça ma le compte
atokota doute commission président de la République atiaki peuple congolais bosinga président de la République asala quelque chose osala nini po constitution na bino ezolinga te kasala mosala bakangisi maboko donc pouvoir nyonso bapesi na premier ministre ata bosengi alongola moto akolongola moto te po ifoka bayokanaka na bato wana mosusu po baluka moto mosusu kaka ya mabe so bapesa ye donc eza nde bino peuple nde mosusu otelema sikoyo basama lokola na bobenga na bango baministre oyo basala mosala te bobenga na bango DG oyo basala mosala te bobenga na bango Félix Tshisekedi ayaki wana banda ayaki combien de déjà changé malgré que peuple azoloba que non déjà tel Yasnel mais déjà Régis des eaux déjà boye mosala esalama te Félix Tshisekedi a changé combien de DG akendaki awaki kosala remise epi na makisala balinga basali coup d'état azongi en force biso tokanisaki no Félix Tshisekedi ntango akozonga makambo ekochange bomoni makambo echange makambo nini echange eloko moko echange te tokanisaki bato bakosaute na ndenge ya deprise mpona nini mpo aza maboko akokanga moya esala eza te mpo kongo constitution ezopermettre ye te donc nyonso ifo eleka na baassemblée nationale eleka na sénat ava balongola motu ava basala boye tomoni kuta ata courage ata ya Eliezer azwi courage asali pétition pokoma ministre ya économie oyo akosaki bato mpona biloko ya kolia bambisi na basoso bamemi pension ministre akwei ebongo bamosusu batikali nani akokwesa bango Sama Lukonde ye moko nani akokwesa ye ata so Félix alobi kende na olingi so osala mosala na ye te me baluka so moto mosusu mpo bayokana susu bakatumbi Kabila Fayulu bato nyonso wana banani bakamere bayokana susu mpo baluka moto mosusu oyo bakopesa comme premier ministre mais ezala choix président Félix Tshisekedi Tshilombo mpona moto na ye te bomona te ke Félix Tshisekedi aza na marge ya manevre te akokosala mosala te bokonte siri motu te bakontaka mpona motu te bakontaka siri motu te bokonte nde siri bino moko peuple po soki bosali ndenge wana te bokosambwa na sese bata PPRD bata Lamuka bata Katumbi bata Kamere baza kobunda fo Félix alongwa Félix Tshisekedi yango mpe oyo bato na ye ya IDPS baza kokanga chaque jour président sala boye ye mpo na ye azomona te ye azokanisaki azosala mosala bien cabinet eza bien peuple congolais aza bien mpo ye aza bien oyo eza bongo te bango mpe lokwa baa naïf bayebi ke motu na bango aza na pouvoir te akoki kodesine ndenge wana te akolongola bato wana ndenge wana te bazokanisa akosala quelque chose akosala eloko te ye président ya république ayeki ntango aye na pouvoir aye na banani aye na baningana ya Belgique bachomere ya Belgique bamafie baescro bamiyibi bayeba bakomisa batonisa baposhe ye mo président ya république ye azali tranquille ebino mpe congolais bwana mai bwana courant bwana misala bwana biloko ya kolia baministre bazoni nyoko nano baza wana bolosala eloko mo te bolinga botalela président osala eloko mo te mpona pouvoir te mpo constitution ekangi ye pouvoir nyonso eza epa bakabili pouvoir nyonso eza epa baopposant basénateur na bino wana baza complice oyo aza na majorité aza na majorité te mpo bazosala mpona ye te bazosala mpona baobédience na bango mpona bamantor na bango mpona baparti politique na bango bazosala mpona bino peuple te eza bino nde peuple nde fo botelema boatake bato wana badepute na bino boatake basénateur na bino boatake baministre na bino boatake bapdg na bino badg na bino boatake bango nde bazonyokola bino basociété nyonso oyo ya minene oyo bozomona bachinois baindien balibanais bapakistanais nyonso eza ya kabila akanga nyonso nani akolongola bato wana Félix Tshisekedi yango mpo azali na droit ya kolongola tanga dg yango akangi ne maboko eya moko akosi alongoli moko yango mpe soki asala bandi mosala so mpe na bapandi mosala te toyebi te estce bozomona makambo nde eza normal Félix Tshisekedi botya eliki epa motu te botya eliki epa nzambe mpe epa na bino moko bino mpepe nde moto kochange kongo wana kongo eza mboka ezosenga dictature esenga démocratie te ezosenga dictature Félix ayeki na kongo na ndenge ya kisango ta nde bato bakomi kosakanela ye kofinga na bandeko ya ye ya baluba
kobeta na koboma azodefendre bango nani na eloko te mais peuple azonyokwa maana oyo azangi mosala oyo azangi courant oyo azangi mai azotala azomona ntango ye président alokanisa kene alogouverne bien ke mboka etambola bien mais peuple amonaki to ana pasi peuple azomela mokolo peuple akobimisa soit Félix akokima mbangu akokima soit bakokanga ye soit bakoboma ye epuis banguna wana oyo bakendaki wana ntango bakoya bino bao boyosa buzoba na tribalisme ya koyina bandeko nano baluba boyebake no bakonyata bino konyata bakobeta bino bato bandundu bakobeta bino bakongo bakobeta bino bangala bakobeta bino baswahili bakobeta bino bato ya Kisangani ya Kivu bakobeta bino bakonyata bino mutu akofungula munoko aza te bakobotela bino kongo wana mpona buzoba na biso bakongolais congolais buzobeleki na tomona peuple azoba boye te bato wana comme baza bapoliticien bango basakanaka na bino banyokolaka bino bango baliaka bamelaka bino bokufaka na pasi na nzala bolotala bango boyebi ndako ya ministre boyebi ndako ya DG boyebi ndako ya gouverneur mais bolosala eloko moko te bolokufa na nzala courant na mai bakataka tous les jours mai mpe amanonga te misala mpe bwana yango te o président ya bik tala so aotala bino nini mpo azali na pouvoir te constitution taye sur mesure mpo na banguna mpo na Kabila na Rwanda ya osali aselomo te Félix Tshisekedi aza na pouvoir te na constitution aza na pouvoir te bobunda bochange constitution soki bozali na badepute ya solo basénateur ya solo constitution wana 2 jours eza ebele fo ezala change puis epesi avantage na bato moko boye na groupe moko boye mboka mwe basimbi yango na bapoliticien minorité ya bato bazonyokola population mobimba population oyo ndio baza na nie na mutu ondio baza na aluminium na mutu baresona su bien te oyebi nzala ekomisaka mutu zoba ekomi kaka kosenga koyiba lokuta batya yo mwa ministre boye moyibi eloko ya liboso kaka moyibi mutu awuti na pasi moyibi batya yo député moyibi batya yo DG moyibi omoni mpasi nzala ememi bino bakomprenaki bien bafuti oboma bato oyo na nzala bo bakoma bazoba to manipule bango to utilize bango tala politique ya bato wana Katumbi na Kabila balali te bazogete ntango bakozwa pouvoir bokosanza mai soki bolingi kosala te botalaka Félix aza na pouvoir osala te po constitution le permettre ye pa alingi ozala dictateur te. Or si tu es un président de la République soki olingi ozala dictateur te okosambwa okokufa lokola susu okokima lokola mpuku akimaka nyama po okosambwa po bango balobetsana na CC balobonga na CC bazolukaka occasion au moment opportun bango nde omonde bakomosangisa ya pepe na tribalisme tant que pepe bakobana kondongwana bango baye baboto du pouvoir bino pepe nde bolamuka so bwaka buzoba kaka na buzoba kala wana bazosala ba 1960 oyo ya tribalisme ya sécrétion ya sécession bokosambwa bango na bazoya bango bafani kali me badoloba na se bazokotsa bino soki bakota soki bozobunda entre bino mais tant baza pouvoir ata moko ta kotelema ata yo mutu abandi ne ndenge ozokanisa okosambwa bokoma besclave boko regrete kutu po bato basalaki kino Kabila akokatika pouvoir te ke mutu nyonso akoya nsima Kabila azwa moya osala mosala te yango basali constitution wana epe kokoneti wana azomona yango te azomona oka normal un président akobongisa Congo il faut un président dictateur soki aza dictateur te abongisa Congo te il faut violer la constitution comme Félix alingi violer la constitution te akosala eloko moko te bokonte na Félix Tshisekedi te akosala eloko moko te mpe bato nyonso azotya comme eza bato asangisa bapesi ye moto o ministre tel ntango batya ye ata mbongo bapesi mpo babongisa mpo na Congo ye akotya na mboshe mpo asabote pouvoir ya Félix po bino pepe botomboka bomonaka Félix asala mosala te na buzoba na biso toyokanisaki non eza Félix nde moto asala mosala te mais eza nde sabotage eloko na mo atiaki sur mesure
pour que nous ba initiative no Félix pour mon que bon bazaki bien na ndenga buzo basalaki na ba 20 21 ans batongela bino hôpital te batongela bino école ata moko te bapesa bino mai te bapesa bino courant te bapesa bino misala te donc ntango bokonyokama ndenge wana bomoni ko Félix asala eloko te o constitution nde moto azobloke Félix wana koma mpe dictature alingi okoma dictateur te awasalaki sango bokosambwa elo na nga sanu yo yango wana bobondela mpona mboka na biso bolongola buzoba mpe bikongole buzoba eleki trop so botangi constitution wana bokoyina na badepute na bino na basénateur na bino baministre na bino nde bokontrole baministre na bino basala mosala mpo na bino badg na bino bokontrole mpo basala mosala mpo na bino botalela Félix Tshisekedi Tshilombo te Félix akosala eloko moko te mpo na bino puisque constitution ezopermettre ye te aana pouvoir na constitution te bapesi pouvoir nyonso ya premier ministre soki alongoli ye ava batya mosusu il faut bayokana susu kana bakabila wana na bakatumbi na bafayulu na bakamere mpo babimisa so moto mosusu kaya kote na bango wana mpo bapesa Félix bokasi ndenge wana ekobonga eloko moko ebonga te natiki bino nzambe ezala batela no mpasi bozali bana Kongo totika kolala ya kotelema tozala peuple bomoni ya Ukraine peuple nde moto azobunda mpona mboka na ye bino mpe bobunda mpona mboka na eno bapolitisien basaka na bino te bapolitisien banyokola bino te bozala lokola mbwana bango te babwakela bino bamieti na se bolandaka bangobi na basakani babomi nzandu oyebi bamama boni bakufi batata boni bakufi nzandu wana nde banda balesa bango na bana na bango na basi na bango ti lelo ngobila atambola apesa ba 200 300 bodobeta maboko alors que non yene moto anyokoli bino mpe azokontinue konyokola badopesa mbongo mpa ministre sene bapesa na société te asala mosala bato balie bino bofandi bozela Félix adécide awadécide ndeni mpo constitution ezopermettre ye te bolamuka que Dieu vous bénisse tozwa malaxima obeta J7 News baji eza mibale ya grise na ya vert bokliki nyonso eza bamission nasalaki avant malaxima na yango ayesa bino keno nalasa bino bien keno Félix apena na pouvoir te bakangi maboko mpo keno asala eloko moko te so bino botelemi mpona baministre wana te bapremier ministre wana te badg wana te Félix asala eloko moko te Félix mpola ye na makanisi yango kasala asala mosala bien bato na yo ayaki na bango na Belgique wana bazingi Félix moya bouche eza te ye akatiki baasala mosala bien oyo baasala mosala bien te aza aveugle mingi bakoti bandaka banganga mingi basali bakisi mpo bakange miso biso tozomona yango te bokoteka président bana ye depesi bolekisa ntango pamba Félix asala eloko moko te botelema nde bobunda mpona mboka na bino que Dieu vous bénisse là vous êtes mbala sima